Pas un panneau.
tamboli a mon bébé toko toko poma bibi chamwamba mutoto a katanga les colonisateurs moto gaz qui va bien les juifs congolais kosana kokufa philosophie à la oye banani nanani carpe diem brice mpangi ata okwemba la misa toko telema mbala minei tant qu'il y a de la vie il y a de l'espoir Roger Ndonga na bokila ya la vie Koko Madiba Ata oswinza kote tango akosonga no kota ata maibu Noela Madiba Alain Tsana, Uke Mukeza, Freddy Asungami Mayele na la vie Chane Chaba Roger Ndonga, les colonisateurs Igo de Bruxelles Kiva Piano, Oyo Miso Ezokona Mato Ezoyoka Ezali réalité Carpe Diem Vérité Tain Kebaka la gentillesse ya bebo. Ah ouais! Et na Mambo Club, à Bruxelles, papa et mana Jimmy l'Americano, Daniel Simo, la belle camerounaise, et Bousco Boble, Ali Locene, et Tigana Zoueta. Pièce maîtresse, hein? Vivi Emeraude! Ah, petit Nanga Pati Asabi! Benjingi Nanga Tingi! Mbere Mbere! Echide ya Mama! Mbere Riro! Nalela! Huka! Bankana! Motem esa monja kitema, eko beta tango ya likambo, eko beta katango nyoso, falema mona yeba kite, lelo likambo likwelinga, zoto mobimbe sundo lipasi, nyoso na motema ama, ize bonga na lelie.